www poto na poto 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 www poto na poto. Merci na balandi na biso nyonso ya site na biso Poto na Poto. Kaka nde toloba 3W Poto na Poto, site moko yango wana ezalaka Poto na Poto. Napesi bambote na ngai na ye moko, boss ya solo, boss ya swag, Lami Ndovo, Lami Ndovo, boss na ngai, ma place oza vraiment, ba gros bisous. Sans oublier ye moko grand prêtre, mais Florence la belle, la belle ba Florence, jamais na bosana beauté, image, image ya babo simple servitrice na bino. Kaka ngai oyo nde ezala nango Cynthia Bombo de coup de jambe bien chargé. Kaka nde ezala nango lelo oyo, naza nga moko te, naza na ye moko président solo oyo ngai nabenga président pembe, président Kabose. Lelo toye place ya répétaka, toye kosuspendre ye place ya répétaka. Président, bonjour. Bonjour Cynthia. Ah oui, merci bien. Quand ezala nango nga nayebi président na nga, eza na bato ebele oyo bayebi président, monde entier mobimba. Président, koki kozongisa na baoyo mosusu no bayebi yo te, mwa bana babotami botami sika, bayebi président Kabose te. Ebele ya bamama, ya bapapa, ya banani bayebi président Kabose. Président Kabose azongisa bango na parcours na ye soki eza ndenge nini. Non, parcours, d'abord, naza artiste congolais, nabandi premier groupe na nga na beta, nkombo nango Soma West. Soma West wana ezali orchestre moko eyaki na Bakongo, précisément à Kisantu, parce que nga aza originaire ya Bakongo na Kisantu. Orchestre wana ezalaki fondé par le général Defao et monsieur Lai West. Monsieur Lai West aza na Kenya, pardon, aza na France, na Paris, napesi mbote ebele. Et puis fondé avec le général Defao oyo azolanda nga na Kenya wana, aza père, et de 87 à 90. Et puis na 90 ezalaki création ya groupe Big Star ya général Defao. Et puis na 93 nga na intégré groupe Big Star, ouais, de 93 à l'an 2000 ans, donc je crois 10 ans auprès ya général Defao. Esika nasali carrière na nga molai, 10 ans, esika nakoli, nayebi koyemba, nayebi ndenge bayembaka demi ton te, kokima demi ton, kokima cassure, discipline, détermination. 10 ans auprès général Defao. Et puis ntango nalongwe pa général Defao na l'an 2000 et l'an 2001, na sollicité groupe Antichoc ya grand père Bozi Boziana na l'an 2001 wana. Donc disons l'an 2000 ans, ouais, l'an 2000 ans, pardon, l'an 2000 ans début nango do décembre, nalongwe Big Star, nakoti mbamo Antichoc. L'an 2000 ans nyonso tona ta, tokomi na l'an 2001 na ebandeli février, na intégré groupe Maison Mère. Il y a le roi de la forêt qui est le roi, qui est Werrason. Na l'an 2001 emema memanga mpe na bazénith. Donc l'an 2001 à l'an 2000 à 2006, 6 ans pene pene ya ambassadeur de la paix Werrason, le roi de la forêt, 6 ans. Et puis le 13 novembre 2003, nalongwe Big Star, Maison Mère, na s'est décidé kotravailler en solo. Donc 2006 na lelo tokomi 2015, 2006 2015, donc na minute oyo naza na propre groupe na ngai, nazotravaille en solo na bapoulain na ngai, tozobundaka mpo nzela ya molai, voilà. Ah oui, merci bien, merci bien, président na nga kande na ba président na nga pembe, président na nga Kabose. Président na nga Kabose, koki kozongisa biso mwa nsima ke na ba oyo nyonso to basepela na banzembo no mwa ya kala wana ya balande mila na kande ngo otangeli biso kande ezala nango, ozongisa mwa nsima na baben wana. We tokoya lokola banzembo lokola ba bavoiture sans moteur. Banzembo lokola ba ba confusion. Libala bamekaka te lokola mungwa. Où ça va, où ça ne va pas. Basi nyonso baza te balidiker. Ya ndako baza ya libanda mpe bazali. Sans toi, Vatisa Montereske nakokoma yebelaka temps avant oya kokutanga par terre etale fane banzembo ya ebele to banzembo lokola ba na ba maison mère totya mpe lokola bavocal lokola ba zongisa solo bolingo esika tobandaki banguna batolinga mingi mpona yo pichu viela niokwami mingi mpona odosunga dinonono mon amoure Elise Bijumboma Anne-Marie Mabanda Ana Lubuluku donc banostalgie ya li biloko ya li ebele voilà. Ah oui, merci bien, merci. Ka ndenge ezala napesi boss na nga Lamine Ndova, vraiment napesi ye mbote na grâce na ye na site ya 3W Poto na Poto yango toza na président na biso. Président koyi koyebisa biso nakanga na adage mwa boloba obiki okopela sa mombonda. Lelo mpe tozomona président ntango oloba eloko wana kele okopela sa mombonda mpe mombonda yango mpe epeli. Osesanta no ndeni? Na se décider parce que naza mobali. Naza mobali namona ke nakomi charge epa baparent de fois nalakisaki non naza mpena mobali donc vomi nabima na ndako napola mbula libanda mpo nayebi ke so napoli mbula libanda mbula ekosila nango ekokauka nakokauka mpe nakokontinue nzela yango moni na se décidaki nabayaki ke non nasala album. Album wana ayaki na 6 titres eza album moko napesaka nabenga yango mpena album moko merci na Nzambe oyo asala à travers Nzambe asali à travers Manu Luvaka oyo napesi bambote epa avandi na Luanda parce que aza Luanda Paris oyo asala à travers mpe basali ya Nzambe oyo bakitisa mabolongo trop butu moi mpo na nga Kabose parce que kolongola nga maison mère bato ebele basous-estima ngai hein, faut toloba yango. Alors eza na bato mosusu batalaki ah mwa mobali oyo te il faut kobondela mpo na ye. Alors nalelelaki Nzambe nabi te na oyo aye oyo don vocation atia kati na nga faut nasala effort nabimisa yango. Et par là et na se décidaki kotravailler en solo et nalobaki ke na préféré napela nga moko sans mombonda parce que lelo il faut toloba yango eza na bato mosusu to na mosala nyonso to eza na bato mosusu tanto ndenge ozosala mosala boye oza na moto moko azotya coup de pouce bamisien mosusu ya na bato mosusu ere mosusu baofabrike yo ya bato mosusu bazotindika yo ozokende ozokende omona place moko boye a okale obengi nde nini ah nga koto mwa te batie mpo ozokende mais biso te biso ta bato moko boye to lokola ntela ntela ndeke ndeke tata te mama te tozobunda tozolakisa de quoi suis capable. Et lelo nde toloba boye nakomi je crois déjà na baalbum oyo déjà eza troisième album na baalbum troisième album trois maxi single ouais, deux maxi single trois maxi single pardon. Et lelo naza fier ya kopesa Nzambe merci na bainternaute nyonso merci oyo baencourage nga oyo na bato balobaki ke non est-ce que Kabose ya kosala nini na musique ya Congo lelo quand même na poto ou na monde ndako moko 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 ezali ya mosusu tanto na CD na ngai ata moko to mibale ekozala na elongi na ngai. Oui, merci bien président, merci bien tobosani te ka ndenge ezala nango Lamine Mbova vraiment président na ngai mai ya solo ka nde nabosana nga te Mado Ligodi. Président koyi koyebisa biso lelo oyo tomoni ke obwaki générique obwaki générique na oyo obangi te na baoyo okuti okuti ya Mado sur le champ okuti 4 minutes sur le champ yo mpe oye obwaki ya yo zakalaka oyo ecartonné ntango obwakaki yango obangaki ete eloko moko te? Non, déjà soki ozobanga soki ozobanga oyebi eloko ozosala te kobanga eza arme ya bafaible. Donc nga na bongo te nga aza artiste ya défi nasalaka polémique loyal pas déloyal donc nga sikoyo na fonctionnaka bongo na fonctionnaka bongo mpona alakisa grandeur na ngai nayoki ah, te nga il faut nasala le contraire bato bacomprendre que non, il y a un Kabose qui existe dans la musique congolaise yango bosantaki na ye na drapeau. Veut dire lelo so otali clip azakala ha eye na drapeau, natie bendela drapeau, drapeau ezopepa likolo. Veut dire drapeau wana natie yango, banigérien fo batalaka yango ke référence na bango eza musique ya Congo. Ozo comprendre? Donc nakoki kobanga te mpona mobali, nakoki kobanga te parce que naza mpe artiste, nasalaka mpe mosala yango mpona bato te baosala. So totali bien vraiment ke oza sûr na makambo ozoloba. Ah ben ouais, naza sûr nango. Ah, naza sûr mama oloba parce que nga nasalaka mosala te mpo moninga asalaki, nga mpe nasala te. Naenviaka mpe te, nazala mpe complexe te, nazala nango ou pas, naza Kabose. Mais na minute oyo nayebi ke l'artiste qui fait rage, il s'appelle Kabose ya kotumba ya kobia. Est ce que osamba bongo bongo nde osamba? Ah, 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 eza somme vraiment. So totali bien, elo moko tokoki koloba, Kabose, so totali vraiment kaka nde eza na actualité, nde tozokende na biso vraiment ya koshite. So totali bien ke badanse oyo zakalaka zakalaka, tokotala bien, ezokende rythme moko na ya Mado. Kotala ma ndenge bazobinela yango, ezokende rythme na ya Mado. Namoni epesi yo kanda, epesi mpe bato kanda. Jamais epesa kanda. Mais comment kosala comparaison? Parce que so otali musique ya Kabose quand même, nayebi te, bato bakobule neti kaka na donke, mais vraiment na donke te. Nayebi ke ezopesa bato kanda, zakala ezopesa yango kanda, ezopesa bato kanda. Nazosentir yango na moya lelo ke bato baza kosilika mpo na nini. Mais nalobi, est ce que bokosamba bongo? Okosamba bongo? Nazongeli yango susu, maloba okokata yango te. Est ce que osamba bongo? Wana nani yango wana osamba bongo? Naotuna susu, yo otuni pour la deuxième fois, est ce que osamba bongo? Mais nga na oyeba te. Nalobi zakalaka, si nalobaki keba na bilialia, keba na bilialia mpo oya kobosana mare na palais na bana, mpo tozoloba papa kimanda kwe kotaki Mario e papa sundola bana alanda ye eza nabengeli mokolo nango mbembe yaka yaka. Ah oui, merci. Nga nabosani te kanda ezalaka président na nga, boss na nga, Lami Ndovo, Lami Ndovo, ma place oza, ma boss na nga, napesi bambote ebele. Sans oublier Florence la belle, la belle ba Florence, place oza vraiment, napesi bambote ebele. Cordon na nga Adam Suluzolo, napesi bambote ebele. Papa na nga, bonjour. Bonjour. Donc toyeba kombono nani? Ouais, Johnny Mbembe. Johnny Mbembe, Johnny, vraiment lelo président abengi yo, président abi tika nabenga ye, nabenga ye moko apusa na pembeni, asala mwa eloko nka nde ezala. Parce que Yende, il faut qu'on le dise, internautes. Oui. Il s'appelle Johnny Mbembe, l'animateur qui fait rage. Comme moi, son patron qui fait rage. Je m'appelle Kabose Yakotumba Yakobia. Veut dire bazana kanda si basiliki. Est-ce que orosamba bongo siko mutalobaki ke ntango ozolambaki lebu, ntango oza kolamba mfumbwa, keba na ingrédient, tia ata cube Maggi, yo tie ezakala ha siko mondeli yango yoko mosilika. Est ce que okosamba bongo? Il s'appelle Johnny Mbembe, veut dire animateur messager lokola nga père nelaka artiste messager. Tozokendaka na bango kaka boye, mais nayebi ke baza ja surtout agressé, siko baza ya kotomboka. Mata otomboki na otuna, est ce que okosamba bongo? Ah oui, ça va. Le toni toyoka yo, talaka ndenge eza, obetela biso mwa biloko wana. Yaya kimanda kwe akotaki Mario e papa sundola bana alanda elengi ya fumbwa zakala yuyu zakala ye nana kofongola papa nazakala eve Pascal Mukuna oza wapye Mazambe vita na imana renaissance otobina zakala zakala ye zakala, c'est ça quoi. Ah oui, ça va. Tozongi na président kaka ndenge ezala nango. Président, mais so tobi tolanda eloko yango bien kaka ndenge ezokendekende kaka e leso tire, tokotire nini na kati wana? Eza conseil. Oui. Moni nayebi ke nsima na yo père azali, parce fo oyebisaka père zala awa, kokende mosika te, parce que soki ozotikela temps, akokende mpe ali ezakalaka abosani yo na yango. Eza toli topesi. Mbembe alobi yango bien, papa akima ndako, akotaki Mario, alanda elenga mfumbwa, kasi père mpe akokende kuna, babeteli yango ya degré inte, abosani yo na bana. Eza toli. Siko papa otala, keba nakoki kolia. Mais nakopamela mpe, nakopamela yango mpe ke na dame, hein? Magnétisme ekoti te. Yango omoni ke leçon eza kaka ke non, mingimingi batala kutu mpe danse te, mais batala maloba ezoloba. Ah bon, batala danse te. So toyebi, totala danse ala yango lango te. Kotuna o président na bi alire ezokende yana, ezokende kwa ya Mado. Non, problème te, problème eza nango te. Mais du moins nakoki koloba biso todonke te, biso tobini mpe danse ya bato te. Zwa, nayebi kozolinga otiaka confusion na frère nanga Fabrigas, nalingaki trop. Jamais natia, jamais. Voilà, nalingaka Fabrigas trop, nalingaki trop mpo aza musicien congolais et puis aza quand même, c'est un talentier, aza koémerger na ye bien. Et puis coup de chapeau na ye, coup de chapeau na mosala azosala, évolution ya kitoko vraiment. Akende kaka liboso. Baza ebele, bafrère baza ebele mosusu oyo basala mosala yango mpe bien. Mais du moins ke nga aza na défaut moko, natrichaka bato te. Wana eza défaut na ngai. Donc identité ozomona wana, ezala ya message, ezala ya danse, c'est Dikabose. Ah oui, ça va, merci bien. Na bino surtout bozolanda biso na 3W Poto na Poto, ka ndenge ezala nango. Président, lelo tongi toyeba Kabose orepetaka wapi, actualité ya mouvement na yo eza ndenge nini? Tongi toyeba yango vraiment. Toza awa, nalingaka bina tokutanaka awa na banzi batolo na Poto erevesa. Nalingaka tokutana awa mpo yaka siège na biso. Clip na biso mpe tosala yango awa. Ndambo tosala na aéroport, na Zamba aéroport, ndambo tosala yango mpe ka awa. Torepetaka mardi, neti lelo eza mardi, tosalaka coulisse te. Jeudi tosalaka, tobengaka yango jeudi ngita, donc veut dire loyenge, totiaka matos, bato bayaka ko mini concert. Donc mardi, jeudi toza awa. Mais toza zaza na mwa misala trop, baproduction. Toza na production moko mpe totizwa ya Zambie. Na bandi mois d'octobre tozala na Zambie. Toza na manager zambien moko aza awa, ayaki so nakobenga ye, nayebi te. Tonton, ye aza manager zambien, yaka nano comme ça. Monsieur Tison akoexpliquer mingi na soki mpe na anglais akoloba mpona ye moto aye kozwa biso. Ah oui, manager Zambie, manager Zambie, bonjour. Bonjour madame. Tongi toyeba kombo, kombo nani? Nga Luison Masikini. Luison Masikini. Na kina uniquement pour la Kabose Boulembi. Sikoyo tongi toyeba, ntango olongo Zambie, oye awa mpona Kabose mpona nini? Osesanta nini mpo eloko nini ozoyosala? Uniquement na ye, uniquement mpona zwa leader na mois d'octobre mpo tozonga Ndola bani, mpo nga na mwana Ndola. Avant na Zambia na Ndola natanga na Sansa School, nayoki Zakalaka, donc misiki na ye uniquement kaka mpo tala kaka. Pourtant naokende voyage, tokutana leader na kati avion wana. Leader oyo ebeta mwa production mo na Kananga, tosala leader connaissance. Ngabi ah, mais leader bani, tala kaka, nayoki Zakalaka na bi te, il faut naya. Yango moninga na yawa, donc misiki. Donc au fait ye aye mpo kozwa biso na mois d'octobre. Tozala na Ndola. Donc Ndola eza précisément, eza province oyo eza na kati de Lusaka capitale. Ndola eza lokola baprovince oyo eza na kati ya mboka Zambie. Eza déjà, en tout cas merci vraiment kokende na yo. Donc merci. Ah oui, merci bien, merci bien. Quand toloba na biso, tokomi koshite président. Quand tokomi koshite, tongi toyeba, lelo ozokende Zambie, ntango kozonga, Zakala kaka nde ezala nango kaka toujours? Okoki déjà mois de septembre déjà, nalingi yebisa bainternaute ke mois de septembre déjà bozwi album mobimba tout entier, bozwa yango na mois de septembre. Et puis mois d'octobre nde batournée ebandi, tournée liboso, début nango tokobanda na Lubumbashi. Président, soki moto aza na posa e mosusu abi te, nga Makabose fo ayembanga, ifo bwakanga mwa libanga vraiment kaka ndenge ezalaka nango, opesi mpe badédicace no na bato no kaka nde ezala nango na Non, nauti koloba yango déjà ke toza na temps prolongation. Donc moto akolinga, en attendant album ebima, parce que mois septembre nango si tokoti déjà na, si Dieu le veut, nakozala na Paris mpona finissage ya suka, kozwa deux ou trois séances et puis tokoti usine. Donc moto oyo akoki koyebela temps moi vite fait, akobenga biso na 00243 401 78 36, 00243 81 401 78 36 mpona bacontact. Oyo aza na besoin ya dédicace, na profite kosaluer baoyo yanga baza na niveau ya Paris. D'abord tokobanda na petit nanga Caliboy, nabosani te Jessica Tilanda, responsable ya bajetem, Iget Bakika, Paola Bakika na Lwanda, et puis Igela Kwafe Ikote Ikotele, landela badossier toujours cc. Bijou Kabamba Radical, nabosani te Alfred Pinto, Jenny Sublime, Trésor Yaba, Trésor Yaba, yo na staff na yo Junior Bongongo Union Européenne, eh, bino nyonso tout ba Christian Kinois na pointe, soutien toujours na osepela nazomona pena kande tosololaki jeza kokendaka bongo parce que makambo oyo ndenge Trésor Yaba ayebisa nga na Junior Bongongo na Christian Kinois na Genevieve Kitoko Yaba babaki président divagation te mbalo biso mo tozwi mamu na maboko. Alors tokopesa mbote na Lyon epai ya Julie Lukaya navigateur landela kota Lyon double casquette Chacho Dembela ba salutation ebele ebele Pati Mbengani ya Mamoto eh, beti yongola bao Pati Mbengani ya Mamoto na Belgique na ye bongo Papa gentil gentil homme Pichu Mbombo tour de contrôle Dekos Mukoko toujours na pointe tobosani te Pierrot Ngomba ya Ligbano Francine Ngembe bino nyonso to ba salutation bongo sikoyo nake na Suède pa Matou Idole landela kuna honorable de tous les jogo René Makondele na Suède napesi ba salutation na yo ebele na London napesi mbote epai ya Rebecca Toto bongo kota bela na ba CCCCC président d'homme na Lille président d'homme na Lille toujours ba salutation na yo zalaka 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 wumelaka wumelaka président d'homme na Lille eti Kimbukusu festival de la musique Kimbukusu ya ba eti bongo na Luanda Manu Luvaka tobosani te Manu Luvaka le célèbre angolais Manu Luvaka na beti CT Tony Iloka bongo Guardiola coach bongo ye moko grand samaritain Baudelaire Kuyena parti okokata yango te grand samaritain Baudelaire Kuyena coach nabotani te monument na bango Kolivila na Luanda bambote ebele alors toutefois mpona kosukisa Genevieve Kitoko Yaba René Labe bambote ebele mpona kosukisa lisusu napesi ye moko boss. Ah oui. Lami, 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 lami Ndovo nasepeli trop namoni pena mosala pena ebandi mais toutefois la, Lami Ndovo poto na poto est-ce que okosamba bongo bakosamba bongo président ka nde ezalaka nango kaka nde toloba na biso na bosani te. Merci na bino nyonso te bozwaki temps ya kolanda biso na émission na biso facilité. Ka nde toloba na biso ke tokomi na suka na bosani te ye moko boss ya solo, boss ya swag, Lami Ndovo, Lami Ndovo na nga vraiment boss na nga napesi bambote ebele. Florence la belle, la belle ba Florence, beauté image, beauté image, vraiment napesi bambote ebele. Cordon na biso Adams Luzolo, sans oublier Jide Iluwa, vraiment mpasi oza vraiment napesi bambote ebele. Mado Ligodi, Mado Ligodi ya baligodi kanda eza Lea Putu, sans oublier site na biso Poto na Poto. Yango nde moto ezosala so babombo center de cour jambe kaka ndenge ezala nango ezalaka bongo. Nakozongisa micro na nga na ye moko leader Kabose. Natikelo micro nango saka nango na Poto na Poto kaka ndenge ezala nango. Poto na poto a boye toza na poto na poto. Nga na koloba mingi te, nabenga nano Obama aya kodéchiffrer bango. Taonda yaka na osakana awa, taonda yaka sakana, explique bango ke non, Landry Bisidi mpe azolanda yo. Landry Bisidi, solola na Landry Bisidi, solola na mboka ndenge ezalaka. Ye nkombo na ye Obama esala mwa bien. Selele boya chanteur. Ouais, bana partout, Landry Bisidi, Kaliboy. E banani babeti misika ya bien, Kabusa sobeta misika ya bien. Banani babeti misika kitoko. Ale Yanike Munga nabinisa yo fibo. Toke fibo fibo toke. Eh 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 mifinitu eh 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 Freddy Kibanda toyebisa bango ke zakalaha fibo na fibo oyo akomeka tokangi ye. Kaliboy. Awa tozobenga yango mpe tobenga yango terre promise, veut dire awa babundisaka yango te. Aza lokola Nkamba chez tata Simon Kimbangu, oyo eza terre promise. Et puis ndenge eza wana boyebi ke toloba trop te, tozoloba eske bokosamba bongo selele opesela. Ouais. Ouais, merci Yaboulembi. Oh, justice militaire, il y a tous les chanteurs à l'icolo, la ministre Soda Kabossé. Ouais. Oui, eh, bolingo ekomi ya kolela o. Mais Yaboulembi atonda forme apesa tala te o. Namona te, namona te, oyo aleki oyo Yaboulembi. Bolingo ozopesa ngai ye lokola salaire asoda na pe ya non civilisé azokoka kosomba mbati boli te mbonge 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 nte mbonge mbonge nani amema ngai ye atala Paris ye mokolo nakoya ye bayambanga lokola adida kese aninga ngwele. Ouais, ça c'est justice militaire de tous les chanteurs à l'Icolo. Merci beaucoup. Nibo Mbungu, la Paris. Ouais, je salue au nom de Gino Kaba. Mokonzi abade boyebi kaka. Agadumenga ye mumwela igie agadumenga honorable Harita Chamala mumwela mugashi mumwela yala naloti yo na ndoto okomi fleur rose nalonyo na lopango mpo natalaka yo Papi Kasere. Ça, c'est la nouvelle façon de voir et de concevoir. Ouais, c'est www.potonapoto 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 www.potonapoto.